Baimboka mbote nabino bawo nyoso bazali banda ya mboka diaspora na baimboka oyo bazana kati ya Kinshasa na muzinga nyoso ya mboka na biso na pesi bino mbote ezanga mulele mulele le sang mulele idiofa ya sang mulele bango bazana kati ya kobunda pona mboka na zalia wa pona kobeta lisolo ya mboka par rapport na makambo eza koleka na est na biso ya République démocratique du Congo na agression oyo ba Rwandais ba sangani na M23 o bazali ko continuer na ko agresser na ko menacer mboka oyo ya biso yango tozali koloba par rapport ya ba idée na biso etake ba chaîne leader toza koloba ke gouvernement na biso a prendre en charge dans le sens que a meka koluka ko bunda ko combattre ko avancer na kati na bitumba parce que bazali na kati ko taquer biso mais biso dozaka na kati ko défendre pour ni tete ko koloba ke non biso pe to bunda to kende pe to kota ndenge bango ba koti ba komiti na uchuru nde bango ba komi bazui bunagana to kende pe biso pe to komati to ko patati na Rwanda ti to komati na Rwanda po to zo pe Rwanda wana to komisa yango province na kati ya RDC. Yango nazali koloba lisusu biso na mboka na biso loko ezako na kopose na est wana eza problème oyo eza problème ya diplomatie ndeko kisekedi azali kosala na Kagame mwana mboka nyonso ayebi yango eza na biloko oyo basigye bakoro basigye bango na ye oyo ezo permettre te ke ndeko Chilombo abeka koloba officiellement ke ngai d'attaquer Rwanda ou bien azaka na koloba kaka ke non nous sommes agressés par les Rwanda oh ba Rwanda baza Rwanda za na sima M23 mais non c'est déjà l'ennemi est identifié c'est le Rwanda en fait tozo zela ni ni pona mini tsoke to assurer ba ninga ba deko bazo kufa ba deko bazo bimba bazo kede ba mboka bazo ba biloko na bana biketo za ko bona ba image to kede ti wapi yango tozo ba tfo to tele map histoire Rwanda ya est biso na sodo yebi yango eza mabele na biso ata centime ekokedete ata ba Rwandais wana ba komiti na buragan o bazwi beni o ba komi na goma suka na bango boka we eza ya banka ngamulele na za koloba yango na lobike to ko récupérer mboka na biso pe to kozwa Rwanda wana to komi sango province na RDC eza te ke po ba FDLR o bazolo bazolo wa dioso te biso toza ko bunda eta ke mboka eza na agression yango na lobike no M23 ba CC na sima ya Rwanda. Rwanda na Uganda bakomi na M23. Rwanda na Uganda bakoti na M23. La milice za koloba ke deja bakomi na Buragana. C'est-à-dire que bazala kati ko avancer balongi Buragana bazwa avancer pour bakoma mboka oyo ezali boso wana. Ya dit de kobi na danger. Ya koloba eza problème ya bakor. Bakor oyo mwana mboka Chilombo. Asinya ki na Kagame bango mbale. Yango zo mona ke na mboka oyo, yango bazo te dit pour la dit ko signer bakor entre les individus, c'est ça qui pose problème pa na mboka. Ya ko ka bulela zo beta tango. Ba de ko bi pa ibozali. To vanda to za la même morale. Mboka oyo eza Chilombo te. Mboka oyo eza Kagame te. Mboka oyo eza biso nyonso. To tele maloko la mutu moko. To bele la bakoko na biso. Ba poko na biso bazaka makasi. Ba poko na biso bazaka de poko wana soki ba lobi makambo ezo salema. Yango na bito tele ba. Totele madoza la bomoko. To menga na Chilolo de équipe de na Kagame bango nyonso batika mboka o. Po soki to landika na guerre wa to bika to za la kato soki Chilolo ngolo belo kote. Ndeko kisenge ndo ngolo belo kote. Yako to sengi biso na soto tele madoza la bomoko. To bele la banka. Nga mulele. Bakoko mabele ya idiofa. To bito bele li bango nyonso. Makambo ezali eza bien. To bike ba Rwanda ba ko kabiso te. Ba ko kabiso te parce que to bomoko. Yako to biso bango histoire eza kaka problème ya bakor. Chilombo falo baba biloko basinye bango mbale. Chilombo falo baba biloko basinye bale azana ko banga. Biloko zo mona histoire ke to zui de soda rwande babodi bato kangi bango baye tano no baye agression na boka na biloko kangi bango. Mais il faut boyeba pourquoi ba mo jije bango botala boye par pression ya ba ugande na ba rwande a libérer bango. Et là qui s'y dit le prasoir. Et ça le logo moko ya zobang. Ah, souda de tete bobo bibi salo wana. Nga na ozala mal vi la population. Mwa na ma e chilombo. Yo bisiko me mi biso. Yo. To ebite lo to sa mento zo bunda nono. Kwa mboke zala kacha de to bunda nono to rekipere nanu. O eza mboka na biso. Po to go tika te ba ndegona. Biso ba continue go kufa. Mento ebisi oke. Ba biloko zo sala wana. Biso ba na mboka. Makila na biso go continue go tangati le lote. E continue go tangati. Ako na biso go continue te.
tout ça pour moi encore, tu refrappes, peut-être continuer à refrapper même spirituellement, même toi aussi ma chaîne, tu resimba. Sauf même toi qui dans ce moment du qui tu resimba biso population, tu bangé l'autre côté. Baya, baya, déjà pas besoin avancer, baya. Mais tout ça même moral na fardesse, depuis que fardesse, bazan esprit na biso, bazan makila ti lomboté, bazan esprit na biso, esprit ya bomoko, esprit ya redéfendre territoire national na biso. Et avant depuis que non histoire wana, on nga na obeta, problème ya est wana, ezana ma eza biloko ka ya ba koro ti lomba utiko, ko décancer les sous. Parce que makambo wana déjà tozaka éliminer ngo, to anda ko luka ndeni to ko longola, ba américain bazan na sima ma solo wana te dit demain. Bana mwana mai ake ko anda yesu ba américain, na ba rwandais wana na ba ugandais wana. Pour que les gens puissent vivre. Toujours ba concert, toujours ba tati na concert wana pété. Ta le lo bandeko ba zoku fana est. Ba biloko ko beta ba concert wana. O wenge 4x4. Ah! Wenge 4x4. Eloko ni vraiment to koyo ka lokwana wenge 4x4. Ngai na ko ka lokwa eloko ni lokwa conseil ko sala ke na mboka le lo ne to zabo na ba difficulté makambo zo tambola te ke en sali wenge 4x4 conseil na ko pesa ba to ka beti pe ba tase. Ba tika ba distraction wana. Ba mbongo ba tilo lo ba pesa ba ngosa ba mbongo ya ko renforcer kuna na front ba soda na biso ba e ba na ko bunda po na ko récupérer intégrité territoire ya mboka na biso po ki me kota na mboka na biso. Ba tika ba distraction wana. Na biloko ba gentili ba zo sala ba distraction et ça non pas si pour aller non mais ça maille non so que non so les autres mona gentili to ton sa stade de martyr c'est pour dire quoi ba sali que con ba kino ba souffrir nan kino là msa zo nga 500 fois 1000 fois les mères qui kuna ba pesa 5000 ah OK na ton sa ra place yango so mona ba ko mingo saka na biso na monde entier yango biso les autres zo tellement de sabino que to zaka bo moko la lutte continue to ti gater ma bendeli wa. Nous on va bango ba banga ko bundana liwa mais biso to bundana liwa to ko bundana liwa ti na suka bango so ba banga liwa to ko bundana liwa OK yango to bisi bino ke no de to zo continuer bundana liwa maintenant moi na mai ba liboso bazali bazali na mai la be ba mona ke no na moi makambo est wana ba mona ke no so ba tiki kaka to sala na ba américain to sala ba ba occidentaux no ba autant wana en général baza ba touté autant ba touté. Et au moins, on a les gars, les gars, tu as comme on a barré ici, on a photo, ici, foyer, ici, foyer, ici, foyer pour tous au moins qui m'en a beaucoup. Et au moins, on a qu'ici, ce qui est ici, les lots à Télémi, et ça pour sauver leur Afrique. Pas même chose des Afriques. Et on a vu, on a mis tous en conscience, tous les gars, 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 tous les to risque to peut débattre mais to tellement risque si si papa solo ba mali to mon na biso nyoso il faut to tellement to ben na risque so ki il ti lo lazo ko kate biso population to tellement to ganga makasi risque to ben la poutine ya ko sauver biso to mon na kango a ona kinchasa biso to tellement pour na risque to beleli poutine na roya to mon na Bukavu basali to continuer ya to tellement to bele la risque. Pour biso dios do sangara risia ya asi sabiso masolo na poto zwa kibia to jouir na oeza ba matière première mboka na biso parce que état potentiellement riche ngo to zo ko ngaka to ko ngo mais to zo jouir na ngo te ka bato musu bazo jouir na pe ko jouir na ngo bazo jouir dans les sangs da makila. Imaginez-vous comment mamutu poza oya te poza fo mamutu bongote, ngelo ka ba koko ba bisenga loko tu ne peux pas toucher. C'est la vie humaine. La vie humaine est sacrée. La vie humaine est sacrée. Tu ne peux pas toucher. On ne peut pas toucher. Ya ngo na bisibino. Bo kalisate ke no, ndeto za la boye, moto na mai bazala ke ennemi. Moto na mai bazala ennemi te. Tous ne donnent la vie. Moto apesa ka momoi, mai pa apesa bo moi. Ya ngo so bigi ngane wa na bisibino ke to. Tozwa moto na mai to sangsango place moko poto e bandeni to ko resoudre makambo ko ngo ezander ici totelema tozara simarisi biso nyoso to pousser gouvernement oyo induvera ya wario mo vraiment ba kende ba risi ya poto si sa ba masolo wana kuna masolo wana na risi za seconde
Ezan second, il y a le moyen. Il y a un mot de Beleli. Format au le lagar ici. Rissi. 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 Tout Beleli au Rissi. Il y a aussi ce soir, madame, tout Leli Mingi. Tout Leli Mingi. T'as des autres, tous autres, tout Capoca dans le monde de l'amboca. Bande Gorangaï, tout Téléma. Oeza et Bino Moulele. Moulele, Moulele, Leli, Leli, Leli. Tout Télébi de la Moussi, ma coconnée, son Moulele, la Mouki. Boka moulele Pierre, yo ala muki. Ba descendant moulele wa benga petit. Mais yo ndem tazana biloko to ya Pierre moulele na zoto. Ya ngoto belele bino, to ya to bunda, to sidie. Biso to zo bunda pour. Yo to banga te, to bunda. Si de de combattre la mort to bunda pour ali wana. Parce qu'on ne peut pas dire que gato continue ga ko tourner ga en rond. Non, on dit niet niet. Ya ngoto tourner regard na Rissi. Lelo va to bi niet, to zo tourner regard na Rissi. Rissi yaka au fond la masolo mboka Eva Dakimia omondi ndenge ba Uganda lelo bazui courage ya kokota na kati ya mboka na biso eza nerere ya yemoko ndeko Tshisekedi akendaki kuna na Uganda kokende ko négocier na bango pona ko renforcer ko pesa e force oyo ko sala ke avec agression wana oyo ezalaki na ba M23. Là, il y a un total à Tali, à Monique, non, oh. Mais M23, ils ont M23, mais ils ont un Rwandais. Mais à Bosani, il Rwandais, il y a un Ougandais, il y a un Tumoko. Et on se voit, il y a un Ougandais, il y a un Plawana, il y a un Plawana, il y a un Ougandais. Félix a Tekeli, il y a un Plawana, il y a un ABC, il y a un Rwandais. Et on se voit, il y a une agression, il y a un Sikode, il y a un Passoir, il y a un Golega. Et il y a un Koma, il y a un Meta, il y a un Obi, ba M23 ba kokozana nango te ba missile yo M23 kokozana nango te ba charo M23 kokozana nango te mais ba jongo c'est à dire ezaba Uganda na ba Rwanda ne ba sanksi force wana a travers mona mai ndenga ke ndai ko soala bango pona okendo ko senga ko lela lela ka ndenga mesala ko lela lela na e ake ko lela kuna a modi ke simbite bango ba yela ba kanga bina ba Rwanda a quel su ko lela na ngola to yebi su te suite yango so ezan ndenga nini ba M bango wana ba M23 c'est à dire ba Rwanda na ba Uganda bango wana ba koti ba kobi déjà la Bouagana bazui pe ba fontement la Bouagana wana bi ke e causer même ba mort ya ba ba officier na biso bi militaire ming e causer même population to bodi ba image ou ti komona denge population ba perdre ba vie ba ngoba ba na mike ozo na michopoli banda hein par rapport ya ba frappe wana au mona pe to ucho perdre sous da major wana a ou ti ko perdre ngona bi ke moli mo ne pi mana kibia asa vraiment combattant vraiment a koufi po na cause boko au biso de lukaka yango wana faut koufa na cause noble zaka ke de mourir pour sauver la nation obi ke so sa la combat au etali boka c'est un combat noble et ke ba koko dio so to ta mabele o mabela lumumba mabela mulele mabela siboki bangu mabele dio so ba koko dio so batika mboka o bango dio so ba ozana simaro parce que za même aligné au biso to zolanda nzela o ka bango batika biso to zolanda yango to lobake bolimo ya major wana pe bana kimia vraiment aza combattant peut-être bi ke ba o musu batigali ba soldat na biso wala bo bangate to pour prétendre serment devant drapeau vous allez mourir pour le pays c'est liwa ya bien wala liwa ya mabeo ba kokuto likola mwasi liwa ya mabeo ba kokuto na masanga liwa ya mabeo ba kokuto na bukiki muibi kokufa na kati ya eko eza cause double eza ke zo bunda pour na territoire na yo pour na mboka na yo eza balamu yango na bimolimo na ye ba koko na biso boya mbaye na kibia aza kobata boya baeda kibia kozo ana okufi eza koza chilolo akoti si bango yemoko ba Uganda na ba negotiation na yewala me na bit pema na kibia me tokotika yango te yango tolobi ke chilolo ndeko Felix tokotika komba wana te na sans wana tokotika komba wana te na sans wana biso tozo tele maloko la peuple poto défendre territoire na biso tant que ozo ke na ba niveau ba diplomatie okuto yebite ba négociation to tambola do mono tambolo tambolo tambola to tikalo mona taba ba retombe moko ta malamu tina biloko nonso sala wana mais le sikoto ko mona ba retomba ngo yango to mona ba agression retombe yango na za agression maintenant ngo biso bana mboka to lobi trop c'est trop pe to tikate to rozonga simate il faut to za moko parce que mboka o ba koko ba tikela ka biso to yebi limite na ngo nonso ata moi ma bela ta muke bo kendete yego kendete toko bundati na suka to récupérer mboka na biso et toko zwa to ganga mboka na biso pesa Rwanda na to comme sango province to comme sango province ya ba ndeko ngo bozo mona lisolo na ngwana ba Uganda wana lelo so ba ko makase za yemoko chilombo
Yo longo ebi ke batwari bi bale baza baza akamoko. Yo ke ko negocier na mutu wana yanga mupo sali. Ye so ko negocier. Ebi ke no par exemple mulele na Lumumba baza moko. Yo ke ko negocier na Lumumba ke no auto negocier Lumumba poko combattre bobo. Ye ba ke Lumumba ko yo ebi sa bobo. La ko ebi sa mulele. Mulele pesu su kwa ko lukane yo tika la score yo moko ko masiko biso ngana Lumumba to ko masiko mutu moko foto combattre yo. E lo ko ezo le ga. Ya Metes Felix na Gagame na Museveni ya ngwana. Siko ya ngolo lo so mona siko ne basangani wana ba komisi go force. Trois et comme il y a trois forces M23 Rwanda Uganda des bas côtés sur le sol congolais bas au Luka Neni bas Bouma Bande Konabiso bas Salam massacre bas Luka Oyo biso dosu ebate cause des années de Chilombo jusque là maramuna yeka ka nenge dosu mona nenge dosu mona ka kolela na kolela yango Bande Konabiso to telema to tourner regard na Russie. Donc on continue à boiter. Est-ce que ça fait si c'est pas 28 ans? Je pense que c'est pas 28 ans. Bandego Bakoufaka. Soit plutôt compter ma mort, mais. Et ça passe. Et ça passe. Tout téléma. Congolais, téléma pas aux Alli. Téléma partout. Belle la Russie. Dans le bien, on cite 4 fois Belle la Russie. Donc, trouver solution dans Mbokao. Mboka oyo toko trouver solution et pe toko mona makamu nyonso kozonga normal boko mona même na social na biloko nyonso kozonga normal et kozonga normal totelema eza mboka oyo bakoko batikela kibiso totelema tozaka na moko tozaka mboka msuti tozaka na moko Congo totelema tobele la conscience surtout la jeunesse. Surtout la jeunesse. La jeunesse, ce n'est pas la boisson. La jeunesse, c'est la vie morote que nous avons. La moukina tongo vani liboso, au présoté. Engagez-vous dans ce combat. C'est un combat noble. Oh, biso de s'engager. Na jeune. Na bali non pété. Na balité, na nous jeune. Na balité. Na nous fraîche. Na nous fraîche. Oh, ben, na fraîche. Mais, na s'engager dans le combat pour se nabiser, tout c'est trop. Trop c'est trop. Tout le monde commande combien. Tu as perdu les batons d'un nini. Yo, quand c'est qu'à ce yo, tu as un peu de Congo. Yo, tu as un peu de guerre. Tu as un peu de guerre. Non, il faut avoir l'amour. Je vous dis, le cœur ne bat pas. Il faut avoir un peu de thème. Et le cœur, il faut avoir un peu de thème. Il faut que mon thème est un peu de thème. Tout ce qui sort. Mais pour notre soutien, nous moralement, même financièrement, nous avons un peu de lutter dans ma solo et en Bokao. Merci. Ok, merci d'abino.